Ferre aza na concert le 23 na Oliver. Oui. Fally Ipupa aza na concert le 23 na Romeo Golf. Sikoyo eza guerre ya ba Gaulois na ba Warriors. Bawangila, bawangila na bato bayebi musique te, bakokende na ngambo. Bamelomane bayebi musique na bagaulois na baresponsable na bapasteur. Bapasteur bagenre baDenis Lesi te. Bapasteur ya solo. Mais Denis Lesi, pas pasteur ya solo, non? Ya warrior. Obi kokangi actualité, mais soki otali na net mikolo ya actualité, ezaka ya motu moko. Nani? Ezaka ya Fally. Nde basalaki émission mabe na Tilokole. Non, non. Oyo yango ka actualité oyo propre ya bino. Émission oyo na Tilokole na Fally ezalaki mabe, bapréparaki oyo, basalaki yango kitoko te. Awangani bajournaliste na ye, abalobelaki bien te. Amisi na Tilokole, mwana classe, asimbeli ye bic na feuille, akosi ye na émission na ye. Na kati ya amoni mpe tomoni Papa Herve azwi mwana mpe akotisi na kati ya mosala. Eloko nini vraiment bobombela biso? Mwana star a star. Mais na dynastie yango, toyoki bobaki bato nyonso bayemba na Wenge na baFerre Gola bakozala, mais lelo tomoni bamisusu baza te, ndeti baDidier Lacoste, bobengani ye carrément yemba na dynastie. Abaki bien, oyemba na bacamarade na ye oyo bazalaka na bango na Wenge Musica Maison Mère. Peut-être ezalaki bakangamaka na oyo, bakangamaka na oyo mpe oyemba na bato baza baprofessionnel, oyo baza bagrand chanteur. Oyemba na n'importe qui te. Miel mpe azalaka na maison mais aza camarade ya Ferre te. Tadia, camarade ya Ferre te. Mwana oyo na Robinho a camarade ya Ferre te. Robinho Mundibu bazali. Nalobela Robinho, ngai ayeba misiki liboso ya Robinho. Yaya, nga nakosala nzembo mpe leki ya Robinho. Mais yo olobi ke eza na bachroniqueur moko te baleki yo na kodéfendre, mais Ken mpe na pas défendre aFally makasi. Kebo Ken mpe na chroniqueur. Siko Ken mpe naza nani? Ken mpe na afinga te, Fally azwa bomayake finga te. Ebo Ken mpe, botika Ken mpe na vana. Ken mpe cope, aza conscient ke oyo eza cope na ye te. Est ce que arrivela bino mpe lelo boye concert le Padre abengani bino, ndenge tomoni na ngambo wana babandiki bakeni, babengani ye bango? Babengani ye bango, mawe. Famille yango, famille ezosouffrir. Ah, mawe, Nzambe asunga bango ko. Edi Badiata bazowelela, Edi Badiata nde carrément abengani bango. Rosi TV. Kuna tomona bathéâtre, baémission, baeluku. Musical, political, chronical, sportical, karatécal, nyonso na Rosi News TV. Abonnement, basabonaka kaka osabone, oke na notification kuna nde esika makambo elali. E bebe, Rosi News TV nde makambo. Otyaka linete na Rosi News TV mpona kosabone. Bonjour et bonsoir les chers internautes, vous êtes nombreux, nombreuses de nous suivre en direct ya Ronsi News Télévision. Na émission na bino bolingaka toujours, Tokundola. Je vous signale, sur ce plateau, je suis pas la seule, je suis avec une battante, une combattante, une Gauloise que bolingaka mingi. Ah, et tolobi Gauloise, moi bon monde et là Dorcas Boloko côté parce que natangi Gauloise botali Dorcas, eh boyebi ke Dorcas na ya Ronsi News. Mabe koti mboka eza ya ozika. Toza na Nancy Basele, mwasi ya pembe, mwasi ya mbiji. Ah, bana Papa Herve, bango wana nde tole tobeta ne actualité. Actualité tozobeta, tomélange, tolobaka mamba Ferre Gola te, tokosimba un peu partout. Babi vrai Gauloise abangaka te, vrai Gauloise azalaka wana mpona kodéfendre mokonzi na ye. Là, je salue monsieur le DG, je salue madame la patrona, je salue toute l'Europe, je salue ma maman chérie Isaka Mossi, mes condoléances à Mukoko Buka Batezado international, je salue Jetou Mawala privé, maman na nga. Bozaka wana, bobouge te, hein, l'actualité reste en continuité. Merci mpona bafidélité na bino, merci mpona confiance, merci mpona baremarque na bino, merci mpona baj'aime, bapartage nde esalaka plus que ngai na maintenant koma oyo bozali. Mira, fungola biso caméra, tokota invité na biso mokolo ya lelo, mwasi ya mbishi. Bonjour Nancy Wasele. Bonjour, journaliste Choco. Bonjour. Oui, merci beaucoup. Bonjour na abonné nyonso ya chaîne oyo. Rossi News Télévision. Rossi News Télévision. Ba s'abonner sous massivement, surtout ba Gaulois. Ah ouais. Et ça la bien makasi. Bonjour na bato nyonso ba biso de prix partout. Oyo balingaka VIP de la Prince, oyo balingaka la bonne musique ya Ferre Gola. Bonjour Nadia Levé, babi petit Ferre, oh ça peut fierté ya Ferre Gola. Merci beaucoup na ko recevoir nga na plateau na. Esengo vraiment eza makasi po mwana te boye na circulation obungi, tokomi kala Dorcas Bolokoko, mais biso toyebi bozalaka deux personnes kaka bodefendaka Papa. Nga abungaka te. Nga ntongo miseko oluka nga bien te. Nga donc ntongo okotaka YouTube, fo kutanga. Ntongo, midi, poko kande toza biso na actualité. Bato tokanga actualité, bato mosusu baza na actualité te, kaka biso. Donc nga ntongo, midi, pokwa, je suis là. Donc nga abunga biso, oluki nga mpenza bien. Soki oluka ngai mpo ba Place bato mabe, koto bato malamu nazali. Obi bokangi actualité, mais soki otali na net mikolo ya actualité, ezaka ya motu moko. Nani? Ezaka ya Fally. Nde basalaki émission mabe na Tilokole. Non, non. Oyo yango ka actualité oyo ya bino. Émission oyo na Tilokole na Fally ezalaki mabe, bapréparaki oyo basalaki yango kitoko te. Awangani bajournaliste na ye, abalobelaki bien te. Amisi na Tilokole mwana classe, asimbeli ye bic na feuille, akosi ye na émission na ye. Actualité yango wana na ngambu na bino. Biso na actualité ya solo, toza na baalbum mibale topréparé oyo non faire asala te. Toza na baconcert par-ci par-là, donc biso toza na actualité ya bien. Bino bango baa na bathéâtre, baa na préparation ya tournage ya théâtre. Donc bango bakoma bacomédien. Sûrement, ebomonaki wana dimanche wana te. Voilà, en tout cas nasi tokɔta no na actualité. Tobanda na Papa Hervé ou bien tobanda na actualité ya côté? Nga mpenza nde natambola na monoko na maloba na ngai, donc oyo kaka obanda yango bandi no, mais mingimingi Papa Hervé, mpo nga nde ye. Ok, tosimba actualité ya Papa Hervé. Tomoni Papa Hervé aza na Zanzibar, azoprépare baclip na ye ya Harmonie. Mais na kati ya Harmonie mpe tomoni Papa Hervé azwi mwana mpe akotisi na kati ya mosala. Eloko nini vraiment bobombela biso, bino bagolwa? Mwana star a star, babi soldat nyonso mutu. Donc oyebi ata président papa Tshisekedi azalaka politicien. Tomoni papa na biso lelo toza na Félix, mwana, oui, président de la République. Donc babe ezalaka bo mwana star a star, donc akosala ne nyonso alingi akomema. Donc mwana star a star, tomona bamusicien nyonso ti babimisa babimisa bana bango, eza mpe mabe te. So Ferre Gola azwi décision ya ofula mpe bébé na ye, esala bien makasi. Donc eza kaka ke non, mwana star aza star, papa aosala mwana ye. Ok, mwana star aza star, papa osala mwana ye. Dynastie, préparation ya Dynastie ezokende ndenge nini? Oui, préparation ya Dynastie tokos. Ferre Gola aza na bamusicien oyo baza a batourne, oyo baza kuna batourne, baosalasala mwa bongo, bazotourne tourne, donc bazoprépare kaka. Donc aza kaka boyeboye, simbi awa, simbi awa. Préparation ya Dynastie, ça va. Donc bozala déçus te. Bayebi ke baoyo baza na Dynastie ba bagrand chanteur, baa bato bapesa mpenza mosala mpenza te. Oyo bakeba, non, non, oyo ayebi, oyo ayebi to baosangana eselo mo babien. Bozala déçus te. Bayebi daya bagwa le marquis mposa etika bango, mposa etika bango na Maison Mère ya basérie wana. Donc na Dynastie bozala déçus te. Mais na Dynastie yango toyoki bobaki bato nyonso bayemba na Wenge na baFerre Gola bakozala, mais lelo tomoni bamisusu baza écarté, ndeti baDidier Lacoste, bobengani ye carrément, yemba na Dynastie te. Non, babengani Didier Lacoste te. Wa masa presse wa mpenza moto aFerre Gola, babengani ye te. Ezali kaka problème, eloko efe ekende boye boye boye. Mpo na information na Didier Lacoste mpe na Dynastie ozala. Donc oyo babengi, bokozwa boyaki na Wenge bato ebele, me bozalaki bamaster te. Nde boza na chaîne na bino, bokozwa ebele, me boza bacamarade te. Wana oyo aza camarade na oyo aza pire yo. Donc eza ke abaki bien, oyemba na bacamarade na ye oyo bazalaka na bango na Wenge Musica Maison Mère. Peut-être ezalaki bakangamaka na oyo bakangamaka na oyo, mpe oyemba na bato baza baprofessionnel, oyo baza bagrand chanteur. Oyemba na n'importe qui te. Ese par exemple Miel mpe azalaka na Maison Mère, aza camarade ya Ferre te. Tada camarade ya Ferre te. Mwana oyo na Robinho a camarade ya Ferre te. Ocomprendre wapi? Mwana oyo nani, Robino? Pardon, garçon oyo na Robinho, so na abi mabe kasi na change, aza camarade ya Ferre te. Donc mu nyonso azala na Maison Mère azala camarade ya Ferre. Abaki bien, oyemba na bacamarade to ntango otada ya Jacki ane vie, mais na mosala yana leki ezalaka te. Baza niveau moko na ntango bazalaki na Maison Mère. Donc oyemba na mutu kaka nyonso ataleka na Maison Mère, aza batete oyo aponaki oyo oyemba na oyo bamoni ke depuis kaza leki na ye, asengaki mpe ye mpe fo azala wana. Eza bato ya noe, soki orata yango dindi. Donc eyabi mabe te. So mutu mpo asengi ke no vie nga mpe nakota to masa mo, eza mabe te. Mais botala n'importe qui okoyemba te mpo eloko ezala bien. Oconfirme que Didier Lacoste ye mpe obeta? Oui, Didier Lacoste. Mais nauti osala émission dernièrement kaka na Gaulois moko Arthur, alobi que Didier Lacoste akozala te parce que le padre ye moko abaki non, azala mpe te. Mpo na information na ye, Didier Lacoste baza bien na Didier Lacoste aza camarade ya Ferre ya makasi. Bato nyonso baza na bayebi. Donc Didier Lacoste aza camarade ne ya bomwana. Donc makambo ya Didier Lacoste na Ferre, donc tokɔta yango kutu te. Wana masa na ye, wa masa na ye, oui, wana nde Ferre Gola aza papa, ye mpe aza papa. Eloko nini impressionnaka yo okóma toujours mopanzi ya Ferre, bandolobela Ferre? Mpo so totali bia bamusicien mpe baza ebele, bawata baza, baFally bazali, baRobinho Mundibu bazali. Nalobela Robinho, ngai ayeba miziki liboso ya Robinho. Yaya, ngai nakosala nzembo mpe eleki ya Robinho. Nga na kocompose mpe nazimi eza biki boye na eleki ya Robinho. À part tiano boye générique nde nakokoka te. Robinho ayebeli oyo te. Ayebi na ndenge na ye, na ndenge ya moto ayebi. Moto aza na oreille ya musique lokola ngai, akoconvaincre nga te. Eh, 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 donc oyebi oyo asobo. Eh, eh, nalobi ilobela Ferre eza ke nalingaki na faire comprendre bato. Ferre boyebi azwi ntango molai ya ofingama na internet. Balobelaka mabe ya Ferre ni malamu, afika mabe ya Ferre. Ferre aza boye, Ferre asali boye, na makambo ya lokuta, na makambo ezanga ntina. Navandi soki otalinga, mais moto asala musique bien, asala mama malamu, pourquoi balobelaka mabe na ye? Naya mpona faire comprendre bato oyo Ferre aza banda mpe naya non, namona moto aocontredire nga aza te. Donc bato baza baeda bato te. Moto mosusu azala ye mosu azalaka ne azalaka soki pasteur, soki nani, akomi mpo oluka oyoka musique profane. Ntango oluka yoka, bakuta na motu moko ofinga Ferre, akokosa makambo mpona komba Ferre, abayemba moko. To sikoyo toye mpo tozongisa bato ke oyo bato bande koloba yango te. Naya mpenza mpona faire comprendre bato ke Ferre aza oyo bakanisaka te. Ferre aza grand chanteur, Ferre asala fierté ya Afrique, Ferre aleki bamusicien nyonso na génération na ye. Ferre abanda musique koleka bamusicien nyonso na génération na ye. Bato bazala bafanatique ya Ferre, lobi bakoma bastar na ndenge na bango. Donc na ye mpona faire comprendre bato ki ye Ferre, oyo bato balobaka mabe mpo na ye eza yango te. Est ce que mabango balalaka, balamuki, babe mabe? Peut-être bamonaka mpe koto ya Ferre mwa mabe mabe. Neti mabe nini? Tokende on a vu comportement, peut-être comportement ya Ferre bamonango. Baapprocha te, boyeba comportement ne ndeni. Ferre aluka no makambo te. Papa, bato alobaka na ye te, ayokaka so oyeli ye problème, papa tala boye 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 boye, ayokaka mpe litoi moko te. Azala na orgueil te, afingaka ne bato te. Moto nyonso aza moto azala, ata mpe oza boye, moto nyonso aza moto azala na ye te. Azala te na écurie bamusicien, tokendaki boye, tozongaki boye, aza na comportement wana te. Donc eza ke bande koprofite kolobela ye mpo bazwa bavie, po bazwa bango bazwa gaz na nsima Ferre, bazwa boye, bazonga na boye. Mais bazangaka siko mambakolo, bazangaka basujet. Biso sikoyo, ngai nasalaka sujet, nazwi ka nalobeli m suka ndako ya Ferre, nalobeli ka biso elamba Ferre alataki na otalama mpe makasi. Ferre afutako mpe ya kosala biloko wana nyonso. Naleka omoni ngai nde naza boye, so oyebi moto ayebi ke na na niongo na ye, yebisi alukanga ata lobi, naleka ata le 5 te. Mpe nazala na baprime ezanga limite, na ovandaka boye, mbongo eye naa na piaka, nasengi na ozwa. Donc nga mpenza, donc na bebe kuta kosa. Mais yo olobi ke eza na bachroniqueur moko te baleki yo na kodéfendre, mais Ken mpe na pas défendre afali makasi. Kebo Ken mpe na chroniqueur. Siko Ken mpe naza nani? Ken mpe na afinga te, Fally azwa bomayake finga te. Ebo Ken mpe botika Ken mpe na vana. Ken mpe cope aza conscient ke oyo eza cope na ye te, ayebi kofinga te. Ma basérie wana eza so kote kuna, eza so yeba ofinga, bazwi yo bavandi so wana komofinga bato. Ken mpe na asala ata chapeau ya préparé te mission, moto atuna atuna. Botika Ken avanda, botika Ken na cope oyo te, asalaka mosala oyo te. Bo Manike? Manike ayo ososwa na nsima. Manike nde aza na soki akota ata pika pamba, azwi formation, akosala mpe mosala yango bien. Tellement sikoyo azala na idée ya kosala yango te mpo eportele un plus, mpo na akoli asala yango mpo na succès na ye. Mais soki azalaki na age mo baage na biso boye, abi alanda formation, alingi abima mutu monene un jour na mosala oyo, mpo alobaka mwa bien, asexprimaka mwa bien. Mais sikoyo tellement yo asala yango mpo azwa kwanga kaka na lipa, otala aotala te ke lobi to nini, eza mwa pasi. Manike naki porte parole mpe esali bien keki journaliste. Est ce que arrivela bino mpe lelo boye conserve le padre abengani bino, ndenge tomoni na ngambo wana babaniki bakende babengani ye bango? Ata mokili ebandeli esama te, mpo Ferre ayebi ke Nancy ya journaliste apatangeli yango classe mpe eza mwana nanga, petit nanga, asalaka mosala yango bien. Kuna bayebi ke bato oyo baza bato na manipula, batinda bango bafingaka. Donc baza bato moko boye, navandisa bango wana, loba boye, sala boye, ezongisa boye. Nga Ferre avandisa nga te sala boye, ezongisa boye, à part apesaka nga ka information na diffuse oyo etali makambo na ye. C'est ça. Donc toa différent makasi, babengana ye bango mawin, famille yango, famille ezosouffrir. Ah, mawin, Nzambe asunga bango ko. Edi Badiata bazowelela, Edi Badiata nde parema abengani bango. Abengani bango mpo bosiko mwasi nde moka moto andosala mosala yango akokosisa. Autant Edi Badiata mpe akotisa na mwasi na mambo na kopa. Ke na Boduka azala journaliste, Edi Badiata mobali na Boduka ti. Eh. Mobali na ye, mama ya bana ye. Voilà, Nancy Basele, toza toujours na kati ya actualité. Awa Ferre aza na concert le 23 na Olive Verte. Oui, oui. Fally Ipupa aza na concert le 23 na Romeo Golf. Sikoyo eza guerre ya bagaulois na bawarrior. Sikoyo banani bakokanga Kinshasa? Bagaulois bakokanga Kinshasa ou bien bawarrior nde bakokanga Kinshasa? Bawangila, bawangila na bato bayebi musique te, bakokende na ngambo. Bamélomane bayebi musique, na bagaulois, na baresponsable, na bapasteur. Bapasteur bagenre baDenis Lesi te. Eh. Bapasteur ya solo. Mais Denis pas pasteur ya solo, non? Ya warion awangila. Ah, mais alobi kaka osoutenir bango, mais ye aza pasteur. Yo soutenir Mathieu na Jean te, osoutenir Fally. Oh, oluka oloba te. Mathieu nga alingaka kutu Mathieu sengi bakopesa, oluka osoutenir Fally, omema biso wapi? Donc bato baza baresponsable, bayebi musique, boya boyeba Ferre Gola. Bato bamoni ke balingi bayupi ye, bato bamoni ke balingi bayesa mosusu, bato baza besoin koyoka la bonne musique, boyeba Ferre Gola mpe naza sûr etonda mpe etondaka déjà. Ferre mokonzi ya ville azwi charge nango banda tobanda confinement, tobanda même ligne, toke millionnaire, toke nini, tobeta eswapi Germi na boîte oyo nini, Chetemba, tobeti-beti ville, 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 ville. Siko topesi bato appétit nde bakomi koya, moto ya moto oyo esika niveau nde ezaleli. Ah, donc so na comprendre bien, bagaulois nde bakokanga vraiment Kinshasa le Da 23. Tokangaka ti. Ok, yebisa biso relation na Vincent Tulus, bowelela nini? Towelelo te, aza ex patron na ngai, nasala epai na ye, aza ex patron na ngai. Tokabwana mosala na banda internet epai na ye. Aza parmi bato oyo batielanga brique mpona mata, malgré ando ofutanga bien te nde nalongwa na ngai. Ah, afuta osu bien te nde? Kasi fin du mois ozeli salaire ozwi ya malonga aza te. Maboko makasi. Bon, nayebi te so période wana ezalaki problème ne. Voilà, Nancy Basele, tokoba toujours na actualité wana. Tozalaki bongo na point ya papa Hervé, tokende na actualité ya Sara Tola. Eh oui. Arrestation ya Sara Tola oyo bato baomela bachampagne, bato bazocélébre nango. Fally alobi akangisa Sara Tola te. Sikoyo nani aporta Sara Tola plainte? Tozoyeba te so eza nani. Lelo Sara Tola aza na prison, azosamba ata na motu moko te. Biso nyonso toyebi ke toza bainternet. Nga azala matin matin soir nazalaka na kati ya YouTube. Toyebi ke camarade ya Nana Ketchup moto akangisa Sara Tola mpona bainjure. Biso nyonso toyebi eza bongo. Donc quand on parle de na camarade ya Nana, Fally aza donc asobaki soki alingi abimisa Sara, aosala yango mpo eza camarade ya mwasi nyonso na mwasi na mwasi asoli na camarade na ye. Bato baomela bachampagne, balibanga ezwi tiakunda ekoseka te. Yo okoya Sara mosu afingaki, akota na bakati yo mpo koyo osali eloko moko boye, yo oyebi teke ezileko wana eza mabe. Yo okende ngo kaka likolo likolo, mais to babimisi, babimisi mpenza buku babe eloko oyo osali boye, balukeli yo moko. Donc tondima ete na ngambo wana ebalukela bango bongo. Donc ntango osepela mabe moninga, ayeba mpe un jour yo mpe ezala. Sara, oui, akotaki ntina bavie esala ye bien te, mais aza motu, motu nga akosepela na mpasi ya moninga te. Tosoutenir, Nzambe asunga, bayokana, Sara abima. Soki no asambi te, bazwa justice oyo ezala normal, bapesa ye mpe droit aloba, basamba. Kovanda kuna, aza na bana, aza na famille, aza na mobali, faut acadre ndako na ye. Soki ezalaki mabe neti nga na part na nga, soki moto azalaki na faute na okosenga ata bolimbi, c'est pas président Fally. Ah, yo oza gauloise, sikoyo seke Nasengi yango boye na TV te, boyoka sino banyi batika vanda. Non, non, soki na part na ngai, olie bato oyo bazomela bachampagne, bazosepela nango, prison eza place ya bien te. Nga motu ata otikanga na susi ntina okufa, tosola te. Motu totema ku tosala débat, tosuwa na boye, yebaki toza binemi. Mpo nga mona kaka nango osala yango te, kobunda ku moto inaugure bitumba na ngai no amonana te, mpona nabunda na ngai te. Donc eza bien te. Sara azala na place ya pasi bongo. Soki asalaki mabe, bato bakangisaki, soki bolimbisi ezala bien. Bato baosepela, un jour eza mpe tour na bango, bacomprendre mpasi ya motu. Mitiaka so milatisa mpasi ya motu, osala moninga mabe te. Lelo olobi ke eza camarade na Ketchup nde akangisi. Oui, internet ebima bon. Yi pouvoir nini aza nango mpo akangisa? Sara, il paraît Sara pafingaki ye. Sara pakotaki? Il paraît Sara pafingaki ye. Il paraît, mais eza na affirmation te. Il paraît Sara pafingaki ye ke ye pabotala Fally. Il paraît ti yango ye mpe azwi part na ye, abomaki réputation na ye ke ndongo na botana ete eloko te, yango afundaki. Bongo eloko wana kaka ekomema motu ntina prison, seke ye mpe aza na mwa motu moko, aza na bato baa na nsima na ye bazo. Bon, eza ça dépend ya motema motu mosusu. Loba likambo echoquer, otali ka prison, otiki na yo, obi te ye na Nzambe na ye. Motu mosusu okanda kodéfendre, il faut asisa kanda, il faut akangisa. Donc en tout cas, mamba Sara naolinga mpenza kokota mpenza makasi te. Sara alobelaka mpe Fally, toyebi azalaka mpe na F victime, alobelaka mpe Fally. Sara alobela mpe baministre ebele. Donc ye moko ayebele pourquoi esalaki akota makambo wana. Baluka mpe motu ando kopesa Sara baactualité wana, bambe kobimisa so mpe bakangaki, elingi ezala mpe bien. Donc en tout cas, mama Sara ndenge kota nde de près te, mais toza kaka eyesala mpasi. Nzambe asunga, bima, ezala bien. Ntongo bakoluka ye bakangisi, tandis que eza réel, bato nyonso bazolobela yango, tout le monde, internet mikolo eza sujet kaka ya Sara Tola. Eza ke Niki Menga ye moko mwasi ya Fally nde apesaki Sara. Bapreuve Kaya bakangisa Niki ti fo misa Sara, bakangisa Niki. Mais lelo Niki aporte Fally plainte na Paris. Ah. Oui. Yo moto apprendre ngai e mbutu mbutu yango. Mais ozalaka chaque jour na net, ere information ebimi. Nazalaka beaucoup plus côté ya makambo na olinga nasala, nazala beaucoup plus kuna te. Ah, mais ya actualité ye, fo oyebaka ata ozalaka koto kuna te, kosimba. Lokwa nalobelaka mpenza bango te, ezalaka mwa pasi, mais soki actualité moko eza na nzela, eza na sens, nalanda yango. Mais soki ya babuzo babongo mpenza, nabeta yango kara makasi. Est ce que ozwa mpe temps okende ata kota famille ya Sara, oyoka soki mpe bango baozwa décision nini? Ide kuna aza yango te, bota ide kuna azalanga yango te, bota ide kuna aza yango te. Ngambo wana ku ide bape balobela mamba Davina, bafingafinga Davina internet, kende mbata zonga Ferre Gola moko aleka na te, balobaki après sila. Donc ide kutu eza te ya okota makambo wana, nakuna ide te, ebota na ozwa wapi? Donc nde Bakongo balobaka kieku kieku kianga. Yango wana mpenza. Sikoyo oyebisa biso nanu relation na bachroniqueur, bachroniqueuse nyonso ya internet ezalaka ndenge nini? Nazala na pire te, mais toza bandeko. So tokutani, mbote mbote. Ata moto moko opartage ne mwa intimité mpe aza te na kati ya internet? Beaucoup plus na ba mibali oyo baza bango chaîne moko. Dorcas, tosololaka bien. Bolokoko wa ndeko na ngai, mongo lokola ngai, napesi ye mbote. Ben Mavembo, Yani Kabwe, Bogard de la Prince, kumasa na ngai aire nyonso ozala pa Ferre mingimingi. Lokola tozalaka presque eloko nyonso esama, tozalaka toza boye, toza boye, toza pa après, toza boye. Yani Kabwe, Bogard de la Prince, ben surtout ngai Yannick Bogard, tozalazala makambo ebele ebele oyo ezalaka na ya Ferre Gola. Donc ezalaka bo, mais oyo mpe o d'habitude nazali nakoka viaki camarade te, bacollègue oui, toza bon terme. Bongo soki lelo arrive que artiste moko ya monene mpe azaka na baniveau baFerre Gola bi non, Nancy Basele, namoni oya mpe okoma olobelanga, otika? Te, non, ke te, non, oza hypocrite. Sûr et certain? Non, ndolela ndo envie Ferre. À propos mpena mala mbongo. Te, non, ndoko envie bakosela ota bena alinga Ferre na golo, azasinga na musique misa, alinga lokwa Ferre aza te. Sikoyo nake place mo boye, bazwi nga ata nalobela, nalobela ata babi nalobela nani oyo, Céline John, motema ya ngai ozalaka epa fe moke moke kaka olie natala mamba Céline John mpo nalobela moke moke. Alo polisi eza ndeni, eloko nye eza lobi nde ezala un mayangani, ezalaka bobengani na bawhatsapp, boyeke mayangani mo eza place boye, non, tika mambasi na oke ya mayangani wana. Donc nosamisa bien te, fo olobela moto moto mpenza ebiki ozalaka olingaka ata ozwa eloko to olobele bien ke moto ozwa mbongo ebele olingaka te na bo lisumu na ndokosa trop. À part Ferre Gola, na yo moko eloko nyonso osalaka? Nasala mambo ebele. Nasala epa Ferre, nasala na bachaîne ya Kine awa, nasala na chaîne mo Biso TV, na présente émission mo nzunga bacomédien na Biso TV, nasala na Télé 7, na présente émission Sensation 7 na bamusicien, baartiste disons. Nasala baaffaire na ngai, natekaka kabelo, natekaka bilamba. Donc mosala nasala yango wana. Ok Sarah. Donc fia nzala te ata moke. Aliaka mpe na mbongo ya YouTube te? Nalia mbongo ya mosala nasala, mbongo ya YouTube so moto eboyoka soki abenga mbona wa boye nde tota boye, naomona motu moko okomela ngai nasi après ana otindela code. Merci vie kabela nonga na vivre na vivre mpo na yango te, mais eza mosala nasalaka obligé. Mbongo salaire, mbongo no ya mosala na te ya moke, olia na appétit ke mbongo moto akabeli yo na facilité. Ata mbongo bakabela biso na internet, moto ayebi yo te, abengi yo kaka, kabeli yo, moto olia yango na appétit. Moto oyebi te, osali ke non, c'est que naosala mosala nanga bien. Nazonga no na nyonso touti koloba. Olobi ke Manike nde aza wana, soki ake na pika kokolisa lisusu, mais Manike auti koloba ke ye alobaka koleka bato nyonso ya internet. En plus alobi ke bana Ifasik batufi na bino nyonso, mais ye oza fruit ya Ifasik. Mpo Manike akoma ntina niveau ya kofinga bana Ifasik, c'est-à-dire que toza babon à rien, parce que moi aussi je suis de l'Ifasik. Il faut ezala Manike mpo aloba bongo. So ezalaki yo lokola oza Ifasik, olingi oloba te. Manike ayebi valeur ya Ifasik te, ayebi valeur ya classe te, ayebi valeur ya kofinga azwa mbongo. Mais ye atanga na lycée français. Wana eyebi ye atanga, asala journalisme te, donc aya eloko te na monde. Donc mosala otangi te, donc aza eloko te na monde ya journalisme, na monde ya ofinga. Wi na okotia numéro 2 après ken ye na donc eloko te nde ye obi eloko te nde Manike na monde. Donc ata atanga na lycée soki nini, soki nini, asala eloko mosusu, mosala oyo tema atangela yango te, aza eloko te. Banda ati maluku na démarche akidie banda congélateur na motu, aza eloko te. Oyebi Martin Engi? Nayebi ye te. Ya chaîne Atrecie Lézer. Martin wapi? Martin Engi. Ok, Martin, oui. Double fusée. Oui. Est ce que eza kaka possible so oza journaliste? Soki osimbaka mambo ya Ferre Gola, olobela susu mambo ya artiste mosusu te na chaîne, parce que Martin aza na bafingaki dégâts na concert afali ya Rotana. Bafingi, azwi baappel, bamenace ya bato ya Poto, bafingi bato ya libanda, bafingi ye makasi. Donc esali na mpasi vraiment. Bafingi ye mpo ani? Parce que alobeli Fally, babi alaka traître, bamonaka alobela. C'est normal, bato afali bafingaka kaka, c'est normal. Éducation te. Bwa yo moto olobi bato afali bafinga, oyo bato bawangila bango bafinga na bango. Bo moto afali, moto afali alobeli wa malonga, moto afali afingaka kaka. So ata oyaki bien, ofinga no kaka. Ye na ti okoki kutayaki ya moto tolingi tozwa exemple ya suivre ms na bato bange baya na nsima, mais akomi ne koni fwati. Bato afali bafinga oyo eza kutu ya grave te, eso mpe Martin te. Bato afali bafinga, bo fali eza ekola mafinga te, complexe scolaire finga toleka. Bato afali bafinga. Est-ce na mafinga nyonso, ye moko mpe amonaka mpenza eloko te? Atalaka mpo na nini kaya oyo anga nde bafingaka fingaka? Yango wana comprendre, ayebisa bango na émission ke bolobelaka nga bien te, nga mona milobelaka koleka. Amoni bango mpenza eloko te, soki etie bango vertige, yango wana. Azwi bango mpenza na base. Bacomprendre ke soki ofinga moto, amonake ofingela ye, acomprendre mpe ke un jour ofinga ye mpo na motu mosusu. Donc bazwa mayele, bachange cope, esala bango bien, bakoma baporte parole. Oui, mais bajournaliste. Voilà Nancy Basele, vraie Gauloise. Ah, to beti na ba actualité. Nancy Basele, to komo okenda biso na suka to chiter awa. Oui. Moi, conseil ni okoki kopesa na ba Gaulois pe bazala balanda vraiment exemple ya kuna te, bazalaka oyo bazali pe. Mwa conseil okopesa na makambo ezoleka na net mpona Sara Tola? Conseil mpona bagaulois, bagaulois bazalaka nde bazalaka, bagaulois bazala ndenge. Regarde moi, bato supprimer na YouTube, faut voir téléphone ndenge epanzana. Ayo Nancy, eza problème nini yango basupprimer? Regarde bonga moko kuna natali te, basupprimer. Regarde moi, pourquoi, mpona nini? Natuna na bureau, nabengi na oyo, tuna osanti balandela mambo artiste na bango, bazalaka ya bongo, balandela beaucoup plus mambo artiste na bango, balukaka te kolandela kokotakota. Oui, bazala beaucoup plus na bapromotion ya mambo affaire non kokota kobima, esala bien te makasi. Bazalaka ya bongo, balandela bango bango te, balakisaka nzeye baza nango, mais baza yango te. Balakisa bino nzeye bayebi, mais bayebi mpe te, bazalaka mpenza bongo. Oui, bazalaka oyo bazali oyo tosomba boye, so olandeli ya vie. Donc bazala mpenza baka nde bazali, basala beaucoup plus promotion ya artiste na bango et non balandaka balobaki ne boye, basalaki boye, bafingaki. Kofinga na nde esalaka force na biso. Donc botama mpo bafinga, bafingaka bo, mais biso tosalaka juste mosala, tolandela biso exemple na bango te. Kofinga ebakisaka nango eloko te, le contraire, elongola bavaleur mo boye pa motu. Ovandi na TV, ovinga, million de personnes etala yo. Donc bamoni mpenza ke bando éducation euta banda na bakoko, bakoko msu mpe bando opesa bango éducation na ndako. Yo nde wando obima jour yango, so bavandi ti bana baoteya bango, yo wando neti bato baken ete neke noko conseil ya para to bavandi ti bana bateya ye wana asama makele, osaka na bambisi. Donc bazwa exemple na bango te, batala plus mosala. Mwa badédicace na bato. Merci beaucoup, merci beaucoup. Bato basabone beye na chaîne oyo. Donc toza wana, Rosi News Télévision. Soki actualité eza, tokokanga motema te mpona oleka, toza wana. Merci beaucoup na Claude Lukuba Kweno, bambote mon papa François Baseye na Paris, mama Brigitte Ekila na biso, bambote grand frère chéri Herva Mbari na États-Unis, joyeux anniversaire à toi. Ve na ngai Edo Muzamba, pourquoi pas na fils Kelele, namoni maître Moussa Mangi, namoni DG Paul Tracy Eleza, Jean-Mi Makese, Bel Mavembo, joyeux anniversaire à toi Yannick Kabwe. Babi dimanche na concert ba champagne efongomaka po biso bato mbongo baya makasi, tolia mbongo makasi bajour ya concert. En tout cas, baoyo nyonso balandi biso, bosabone na Ferre Gola TV officiel. Tozela album oyo ekomi déjà pembeni mpona oya, esala biso bien makasi. Merci beaucoup. Merci à toi aussi. Voilà, merci. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Là, c'était Nancy Bassele, une vraie Gauloise. Hein? Bato balobela papa Hervé Kande, boyebi Kande toyebisaka bino. Bozala toujours branché na bengi ba Gaulois na ba Gauloise nyonso, boya ko liker, bo aimer, bo partager oyo eza Gauloise na bino, défenser za makasi. Émission lelo esuki awa. Je vous aime tellement beaucoup. On se retrouve à la prochaine occasion. Merci.